55 Kikinyo, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle Bokota l'émission n'a plus nos micros libres. Oyongaï, Jemima Ibé, le gros bébé de la presse congolaise, j'ai toujours la joie et l'estime, le plaisir de vous la présenter. Eh bien, aujourd'hui dans cette émission, Nazo Yambela Bino, président Bambou, Somi Abamongo, Mokoka Tikala na orchestre Mabele Elisi, oh le komamboutou moutou moutou na moutou linga liango moke moke na ebite, soye basa na orchestre Mabele Elisi nini. Alors merci Mingi na Junion Pidi, wazali sima ya kamera, pe merci. Merci à Cordon Abisso et Kibumba pour la coordination et na maman GH. Maman de cœur, maman de tous les enfants, il y a notre boss Edo Amani, le papa de tous les enfants. JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, Nazawanana, président Bambou, Yamabele Elisi, président Bambou, le sacote. Nyamasoke Polio Kitisitalo. Ba mabeleli sio bino bozoyoka nga na yebi bangote ba orchestra mike mike wana kome bango basala ka ba album te ezaka ka ba album moyo mabeleli simpanga jema asalaka nde bango bayembaka soko ke na ba muziki na bango okutaka mwasi na mobali ya babo man ezala ba president ba utana mboka o Franky Langa baza na njemba ko bakisezate sikoyo baza kozela soto bimisi ba ponami ya arche de Noé oh mabela tigelinga babandi pe kozwa bangonyo so mabelelis ezala kakaka oyo ya leader bambunyama bilongyo yo mabela tikaki ezande pa bambunyama soko ke na orchestre wana okuta bilongyo bazali na mabele ba izate so na l'action nano example oyo Olivier Lonkonga so ki pe otali oyo Jani Mukoko wana bilongi mabela tikaki Bajaba Gino, wana bilongi mabela tikaki na ba orchestra wana omona bilongi yo wapi ngande muto nazo kumba orchestra ya mabela lisimpanga jema ezanga bambunyama bilongi mabela tikaki yangoyo shiro azalisha de orchestra nanga eme sente oyo mabela tikaki misapiapela moto na ba orchestra bazolo baka bango mabela bango baza original ke wana ba pirate ata pirate te wana Wana miibi. Wana miibi. Ah. Bambou to la mousse kondo, mabele lisi, somi abamongo, magati kabiso me, mbonde kotika toujou mbonda, to la mousse mwa moke ba to bazana partout na ba monde entier, ba me kapeko sepele sous na ba nze ba kitoko oyo ya mabele lisi. Ya kai mo me mo gena, wo ye ye, na ye zwe ye. Ya kai mo me ho. Tombola maboko likolo oyeye oyeye balanse balaliko boyo bacha tembe nelima bayawa bacha tembe basuka mabe ye okansama chine mbene bobodo izoliwe kongomo ivazonyo yo kongomwe yemiliwe kongomo ivazonyo ngomwe mwadonya gamwe ngomo ivazonyo ya donya gamwe mwadonya gamongo beba wagare bokoro me wino mojenzele kongomo ivazonyo mwajani nzo ngomo ivazonyo jani nzo me mojolo ngomo ivazonyo Bokolo me wawe mojola Ngodi bialo konga ja ngomo Ekwa hototo lo tanyaga bali Yewo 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 Kumu bambu ayayayayayaya Nasa, nasi, bo sepeli, maboko, pour la leader, Bambou Nyama.
tango suko to o mona ka keno mo kuma monene o kuma bela tikela o milobela ka nini so lelo be musala ngo lelo esuwe c'est que kuma bele batba ko na toujours ko lela ye parce que nyo batikela o za mo kumo za charge ya monene o yotikana ya ko sima mbonde ya ba mong yoga mo kuma monene imbanga na gojia wabye ye Mwamba munyama gona gojia wabyo ye yo yo Nzambe jama bogo gona gojia wabi Mukumba munene na gojia wabi Nzamba ebi Ngana zana basi na nga Pena bana na nga Naboko la bangonde geni Nzamba ebi Menazo senga kaka lisungi Epana bakulaka Ata ngana zana 10 francs Bino sobo bakiseli nga mwa 2 francs Eko sala nga bien Tala leloto bandiba imanji ya baklip Baklip eza gani Sit mbongo Mutuka, mbong, bana balia, aller-retour, mbong na mbong. Bakulaka, bosunganga, po eloko bino bozo zela, na bimisa ango bo sepela. Mesko kumba miba produksyo belo, mwona kaka, mwona kaka, soson pembende mutazawa, na zo represente ma bele lis. Me mwona ba produksyo belo, mwona pena keno, bambu nyama boe, na ma bele, so mwomba lis mwomba komple, mwomba zalarate, po anini, bayaka pana bino te, ou bie bino nebo kena epa na bangote. Nga na okina landa vi privé ya mutute, batom susu, balandaka quantité mais awe pa nanga ezaka nde qualité bango bazo landaka nde quantité awe pa nanga ezaka qualité soko za na $1,000 te 700 800 te nga na ebya ngote awe pa nanga penza il faut bonga mapo obeng orchestre mabele 2000 po obeng orchestre ba munyama ya mabele lisi o yezo Ok, ça m'a dit. Tala, moi, na joie bébé moko, aouti qui s'en a. Koutou, bato bazo, luka baye, mais côté nanga moye zate. Bébé lisi, yakanano. Bébé lisi. Bébé lisi. Bébé lisi. Mama bébé azawa piatiki bébé tengene tengene boy. Mais papa na ya zali bébé lima. Baba kulaka losako, losako. Bambu elima losako, losako. Toke, ela konza komba. Kolelate, kolelate. Eza makambu bitumba tongo sabo pikiliki bwanzoto. Tozaka na mbonda bonyo mabangala yangoyo. Talaka ngai muswahili na mbongo na ko. Eh. Hey. Babu abasamba bana kisangani bayebi balokele batetela batopoke bayebi mobali amongo alekita banagu mebulo nanu travaille buro omona makambo abo ifo ko travaille padwa ndio mwana kisangani ndenye kokota pena na rythme pena ya bamongo penza opena ya loketo yo zanango ezali lakini somo loketo poto santi biso za mingi loketo Ale bangu bangu lele bangu la sesa munataka nine bangu la sesa tunataka mabele lise wetu bangu la sesa bambu elima tata nyama eba bangu bangu lele bangu bangu lele bangu bangu lele bangu ale bangu lele lokonga wete mbuye tucheze batoto ya kongwe kisangani boyama mbana mbandaka Ale male bodine, ve pagashiro, jani mukako, mukwe ducheze, babeta kasheri kuna kuna. Bravo pour la bébé, bébé ma belle Elisi. Président Bambou, félicitations hein, ba recrutement de continuer toujours au salle ma félicitations. Problème est abo, lelo Bambou nyama azobunda album ba pona miezo bima. Mais tout ça là qui est là, a fallu pour pas dire cap la merveille. Elle m'a la ribioche. Wana za elima. Tu m'as mis tout le monde, ni fallu, et zali de côté. Bon, aponi côté à bambou ndenge nini. Côté ma camboeza. Bambou c'est fallu, fallu c'est bambou. Bambou c'est ma belle, fallu c'est ma belle. Locota. Locota. Ma belle, c'est locota. Fali lokota elima ale lokonga lokota lokota ko azomela mena bangi badeza bani ozote tukagene fufweza ko aozo kosomezo dodo mutekezi ozo lingalinga mami lela ndakweza aozo lingalinga fali mbongweza ozo luka
kaka mabele lise misaleza. Keba okolala na mutuka. Okolia na mutuka. Okolala na moto. Okolia na motoko. Okolala na kiti. Okolala na kiti ko. Nguza mana kuse. Nguza mana kuse. Voilà moi. Okolia vungule. Madesa basoda. Yo. Yo. Allez, Bambu moye mbalingi koban, fali hipu balingi koban, makambo yoke utina mwende, yelele, yelele, yebisa bango, bayoka kite, yebisa bango, yebisa bango, na yebisi bango, ya ngonge koke, ya bambu nanga ho, fali hipu pa ho, oka nsama chine, bako kokakate, bako kokate, pour que bango ba evolue, il faut ngana lomo. Songa na bimi bango ba évolué. En tout cas, bébé na dame butungut. Me copie na ngango musique. Kumu bambu, kumu bambu. Lelo boy bozo répéter sur les alawats. Répéter kawa. Biso to répéter kana rompoi wileri mais elongo répétition et comme à zénith. Zénith. Concert. Et comme un concert, ce qui est toujours répété, mais on a invité au okay, mécanon comme à lobby dimanche, dans le rond-point Willery, dans l'étage, dans l'espace absolu. Il y a un mot qui a répété, il y a un mot qui a répété. Il a répété à l'orchestre, il y a un mot qui a répété. Il y a un zénith et commandé concert. Bambou, et bien, initiative pour celle à rater pour Nanini, Banda Konda Koufa, une année des Arabes, une année, moi, anniversaire des morts. Mais bon, Ganzarangote, bah, Anezo, les cales, les condés comme si, Nebo Koundé, bon, Koundé, Bébé, Libéla. Omoni, Balidero, Nyoso, Nebazo Salakama Kambuna Bango, Bazagana, moi, Basipo, Menga, Nazo Sengana Bakula, Koya Bisso, Bambou, Natomboli, Lokumu, Nabino, Boye Bako Sunganga. Lelo le 1er août ezam kolo bakendeke kota la tombo nini yandeko bon sikoyo ata mutuka oyo ngana okina mema ba musicien mbonga nge ko uta ba leader nyoso basungi kaka bakulakana bango lelo molu balingi molu ba mukonga lingi mukongo muswahili comme ça mais pourquoi pas biso ba mon ozana male body no ozana ba bakonde bele bongo sikoyo zole la bwendeni batika bino male body no Azana limiti na ye. Aza cordon na biso. Azana makambo etale mali bodino. Na ki cordonateur na ye. Mena makoki. Oyo. Orchestre yo koki ko evolue. Eza mali bodino yemo kote. Yifaz al ensemble na bakula kamusu. Po basu orchestre. Orchestre tomboma. Eza kaka mali bodino te. Soutien pour l'émission au monde entier ba otala sikoyo mabele lisi ku mabele lisi za kokama na yemoko bambu nyama donc do senga lisungi toloba nazo senga lisungi neti ba Oscar Bokolomba e wawa ndanga zakuna ba Janine Sombona poto et ko sala moi bien na bakula ko nyoso bazana centre ville ya Kinshasa ezabo bazana ba intérieur ya mboka nazo senga lisungi Nazo senga lisungi. Yota la album. O ezo bimandenge nini. O yo fali pupa porte gara. Ezo bimandenge nini. Moto apesi mbongo na ye. Toyembe la yenzembu. Toyembe lipe ye. Siko ye komi ngonga keto salaba clip. Alo, je suis en réunion. Alo, je suis quelque part. Bon, finalement, juste. Ah, fali pupa di kap.
bipa ozali na pesi yo bambote ya trop na zo zela yo po bato bakomi kolela neloko wana bato bakomi kolela yaka to bimiselo ko wana mokili eganga bakalate fali azo memanga na Paris na zo ke Paris nasina signé contrat na zo kende na 25 musiciens nanga voilà 25 na 25 akokima ata bakim akokima ku boyo bakima basa eloko na poto te moto ya za mayela okima te kande musique beta suna poto ta zo kaza ko ma poto soka akima za bozo bana e po akosale eloko na poto te boyo bakima boyo ka bango wapi babeta ka wapi soko kimi za shwana yo okimi yomoko ebi nzela nini manaza debilongi o na monango depuis kondo azalaka la wileri wana na moni tata papa Jani bonjour bonjour maman oumeli e makasi maya mwana ya kala ya pale o bana ya vie mabilili sivma bokulaka pourquoi ne ponaka ko travailler na bambo te bambo ali vie o biso to zali na ye to oumeli pe na ye o moni ko za leader nyo se uta pa nzambe ozo comprendre président yemba ka bien azana ba niansa makasi le quoi c'est que yem tali leader azako kumbela masolo yango moni biso toujours po tozo garder identité toujours kombo ya mabilili ici il faut zala yango to ali na président bambo po comment mabilili ba benga ba kimisa yango Elle lui moque à bon président Bambo a jamais comment ma belle lise que bunga. Il faut ça toujours pour n'accueillir Babola mon moto au dos à qui ne. Y a remonté souvent bisonyo toi quand on a simé à président Bambo nyama. À comment ma belle. Papa pe ah nazo monayo voilà nazo monayo. Y a pas où mais pas ma belle lise. Maman merci bien. Ma chérie Sena ba papa Yasmin. Ma ils sont moins avant dans la Bambo nyama Elima. Elima zali moano ma belle tika ya bokako. Parce que le quoi va péter le coso. N'orchestre tout ça là qui n'a pas tant là. Tikele ali atana ye tana epesiko tanga olukali atana akokakate biso to ande senaba bambu nyama jani mukoko jino shiro shiro papa na mima okate babi jela taka bambu nyama motala tisaka ye bila mahozala ka kosomba bambu motasombela kayo namokili pona nini boye jambe ye baninga bakotuna tenene ngana ko mama bo nyoso bona kanisa ka venir a banana nga donc banana banana des abiso bambu azali papa moni biso to bana bambu merci mama président Fali Poupa songambeli lokola njoko oyo banyataka te songambeli za ka kofi olomi de comme ça on est pas Fali songet auta ko ta viet ah petit vie Alinga rapé vienne mon pao. Ya songe pambeli. So o meki fali o meki pe mon pao. Voilà, merci beaucoup papa. Yo kombonani. Olivier le Konga. Hein? Olivier le Konga o boyebi, chef de chorégraphie de groupe Mabeleli si abamunyama. Voilà. Nazole la fali pou pa lokete ngoti. Hey. Na moni fali pou pa obimisi koré, c'est bon hein. C'est bon benda bonyama, to songa benda village. Po biso to lo bagate biso de mosala. Voilà. Lon Konga ne mosala. Toya poto samusala na pesi mbote bafani tu balinga kaguma beleli si abamunyama na pesi mbote pa colonel il comment na pesi mbote et pas josolenga c'est bon voilà, merci beaucoup papa yo ouais jino mosantu ndoki na bango nyoso diable mosantu 3 fois 5 tanto lo ba diable donc c'est que diable je oyo bino bomonika ndenge ke te tolongola moto po moyibi na eleki. Maintenant, on te salit moi, Liboke, Toboko, la moi, orchestre, Toboko, la moi, famille, avec ma belle, au Tchaki, tout le monde. Est-ce que bah, on lit la Soso Capitalos? Au moins, est-ce que bah, Soso Capitalos? Mais à Rolia, aussi, Lissad. Tant à Ibi, Tolongoli, Tchapé, présent, Bambouni, à Mayepe, Falas, à la musicienne, Amoni, ma belle, pour le roi, la Kelo Koso, Amoni, ma belle, Tosanin, à Ekarta, Kéo Salaye, Kintweni. Les lois commis au vivre, n'a combo à Sima, ma belle Lis. Mais car à Bango, Babo, elle a combo à ma belle Lis. Lelo baweleli bawana bazaba nyama ya kofina. Voilà, merci beaucoup bazaba nyama ya kofina. Papa voto songela leader, papa kombonani. Oh boikana mbonda mwana ya bambu nyama bapona mi arche Noé vitesse TG minga kolobezate. Ezarake donc bozo monati. Maboko yango mwana kemba na loboka mokombo sanzo tangando. Oh chéri nono na mbonda boika je na je. Minga kolobezate bapona miango bambu nyama lobi ke fali poupa bambu nyama 25 personnes Paris États-Unis monde entier ba ina espérons de que nobo kimate papa pousa na oboye kombo nani anga komo na nga Tony Makam Tony Makam Tony Makam ekunde babwa kana full ekunde babwa kana full na mwana kana misonali ate mwana nzabilo kona sopose
nalinga lali ate pa bozo bazo bana pone pone na mayanga ba petit ba kokanga ma mikuwa bango bakanga mine mikuwa zana ebso bien ba petit wana balobaki babo makomo na bango koma mabele bavani pone pone na mayanga bali ate oh ba petit bakokanga miku wana kingo soya ah soya omela masanga minangwa ma izoli wa ngwa mwabi bazongi ngwa mwabi bazongi bambona mike mike to fina bango obelaka to beta bango obelaka bambona mike beta bango tonya ta bango beta beta ka. Merci beaucoup, Président. Comme il faut m'en souka, bah remerciement, on a besoin de soutenir Tilo, Banagou, Banakon, Tika, Tilo, Banakon, soutenir pour que Moussala ait été le mat toujours. Et puis, numéro, Mingui, on va go benga yo facile. Ok. Na pesi, Male Bodino, Ekoto Banuka, Denga Fandi Nandako, Azipe, Tayako, Marate, Na pesi, Bambote, Bele, Mpaka Bonina, Bankene, Na pesi, Mbote. Bonina yeba ke loko na yo bakalate zo bima bana potonyo so mbote na monike baze bele moyena tanga bakombe zate koza ah atanga kyo yo atasa kimbote te na pesi bango tu bambote bele baye bakaka ko sunga orchestre na bango ndenge ezo evoluer po orchestre ndenge ezabu ekokwe yakati ata mukolo mokoti lelo so balongo linga na kolongwa leader me musicien mabele lisi na kolongwa kati oyo mususa okombolanga akukumba kaka po tozotambola na makila mabelenzi pesa numero oyo voilà pesa numero o ba ko zwa bino pena facilement et puis rappeler bana pote tout o baza ba vacances awa place ni boza ko répéter po ba ya pena ba ko ba nze mona so mabeleli. OK bana pote bino moko boyebi ba yo nyoso bazo ya ba vacances na ba yo bazo zonga boyebi ke tozalaka toujours na espace absolu na rompo wileri. Mais nazo pesa numéro ya contact nanga 09 92 58 44 72 09 92 58 44 72 090 50 35 257 090 50 35 257 082 35 34 630 082 35 34 630 wana aujourd'hui président Bambou Nyama l'orchestre Mabelelis. Voilà, merci beaucoup Nabino surtout Obozaki vraiment branché po ngana zo bisabino Mabelelis ezaka mi balé mi sa touté ezaka ka moko oyo Bambou Nyama zo kumba tale longyo yo nanu kombo na yebo kila jende la tsa ye caméra Bokila jende yo oza doyen de doyen. Ah oui maman ngana li doyen ba doyen. Nga moto pendande papa le ki ya boti bana nyoso. Lo sako tata. Bomanya matika jamba. Obomanya motika zamba. Zamba bongo tika zamba te yo lingu bomasuna zamba. Yo bomande nyama tika zamba. Voilà, je dis merci à Junior Pidi qui était derrière la caméra et merci à maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants et à notre boss Edo Amani, notre papa. Merci à Batutu Obazaki vraiment branché à la présentation. C'était moi, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise. Je remercie JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, Balabi Dani Mouyeng, l'homme du milieu à Paris. Wana Boza Ebele, le doyen Christophe Mafouta à Paris, Davin Touloulou de Bruxelles. Boza Ebele, Bidoutou Bosutunaranga. Voilà, je suis votre petite soeur. Bah, remarque, bah, critique, non, Zélankanet au Komanaka. Et ça, là, vraiment bien. Mais non, Kabana Bino. Non, tu sais que l'orchestre m'a bien ici. Mais quant à moi, on se retrouve prochainement. Voilà, l'idée, ils ont nos micros. Oui, mais même puis, tout le monde. Namoni, Bé Bijoumoura, sécurité toujours, petit langa. Namoni, la Babilo, quoi, danger. Yaya Tomara, ma boca, l'icolo, yo, les lamas. Mbo, boto, quota, ma, yé,
Bokoloma ewawa samachine pona lelo tosuki awa.